Suka na likambo ndeza akelengi. Eloka moteur to kutuna kulutu malaji. Oti ko sala nzembo ya malamu awa uragan. Yuna ferigola. Akamuni ni malekete bako zira kulutu malaji. Ya ferigola nini? Oti ko yemba yona ye. Oti ko yemba yona ye kasi nini esala kiete umwana na crypto de bako zira ba mona kulutu malaji kala ndenga ni sakama loketo na ye nenga bina kama rumba na ye abina pembeni ya ferigola. Clip wana ugweke kukendia ngopo nini ferigola bandaye ko luka yo tikale gata mkuru. Ndinye komi kosala yo dikoko yo kabata motemo komi okanga na singa yo bosani la bunu oyo ndenge na nyokwami bambula na bamoyi nyonso tukati ya nzoto bamelelaka mobali mondote epai mobali abimaka ngai nayebaka te nyonso akosalaka esukaka na balabala epai nanga nayebaka te soki bozali c'est l'essentiel pour la mama. Elongi na tango moi moko bimaka o sengela kanga na nzambe na umela na mokili ata na mpasio wana simon okani na baka mobali libala wapi obona moninga kabela yo na makusaba baka mwasi na nzungu na ye lelo na kabela yo selio libomate. Qu'est-ce que ça raka? Patrick Maloavengi, Global Express. Nakutu bana ya Afrique esika ya si bana kutia biloko na yo izali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème, vous avez besoin de biloko. Global Express izali agence ya si o ba kutia biloko pe uzi ango na assurance nyonso. Sans problème. Ah, Global Express. Toti na biloko nyonso. Eke na nenga bato. Mituka ba carton nyonso. Na ria. Yeah. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Maman le Global PM Express. Patrick Maloavengi. Air d'ouverture na chose ali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Bonne adresse, y a pas de Mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Macadé. Global Express, ils ont aidé la population congolaise, communauté Nabiso en France, pour la reçu la déviation basée à l'étranger, précisément à Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours team de la police, nous avons fait par conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le team dans l'avion. Le team de la petite police, la police express, où cela va des jours. Et ce qui est à Wanake, nous avons un service funéraire. Au cas où aujourd'hui pour un décès, vous hésitez tout le monde a mis au fouti à Napoto, au salut Maramon sur ma kin, la dengue et à Bisso Batapoto, au l'équipe agence, au jus DVD Nayo, au monde dengue prestation et les kaki nakin, selon Bounayo. Fidélité à mourir, au Tchililo, aux huiles. Yeza Kaka, au Pessi, au récupérer la Kishasa. Là, si tu as eu l'ogo, c'est vrai que tu as mis l'ogo. La maison Hostelmac. Pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, baby shower et autres. La maison Hostelmac est là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Hostelmac, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Hostelmac au numéro affiché ou sur Instagram. Hostelmac ou Facebook, Olivier Moukoko. Hostelmac, c'est le goût avant tout. Votre pâtisserie Hostelmac. Olivier Moukoko.
Edino, yoza fin, mutaliki azate, oza suka, libulu zanga suka, mokako swa, kende, donc yo leki. Edino image, yo na osenga yo, chikote bango. Mbotela bino nyonso esika bozali na tous les 4 coins RDC, lokola bato bazali na Goma, bakonyoka monoko ya biso, mpasi to kolela tango nyonso. Et puis na bato pe bazali na kati na Kisangani na Katanga kuna nyonso et puis na Kivu. Tozala bino elongo po ete mpasi wana koleka kati na bino biso pe tokoyoka yango. Toke na molaite bino esika bozali kula litulu tala. Talaka kaka monaka ve. Mingi baye bakanga ite kombo na ngelaka. Jerry Snapper, Jerry Makenda, Gérald Luzolo, ya mwana nsuka leki ya bamankenda. Mokona lelo na okele mosika te na yambele bino kulutu wa bengi azana voa banzelu malage de Lugendo. Soki na lobi mingi bokoboya bokola ndenge na yambiye to solola malage de Lugendo mbote na Mbote, joli mbote mingi. Boni papa. Ça va, c'est pas mingi kudana yo na sepeli na yo sura na yo. En tout cas, mikolo bele ngai na yo to monani te po ete umeli mingi na kati na mboka na Kinshasa. Na bete eloko ndeme maka na Kinshasa. Na kene Kinshasa po na kende kosana na balinga na zaiko ndenge bato ba sepela ki salama na zongi ko travailler na bango, na za bango elongo, tout travailler pendant 2 mois à peu près, tango et kokaki pour tout préparer, arriver na bango, pour tout beta ba concert, kozala na Londres, na Bruxelles, et puis na bango comme ça. Il y a solo boki mondambo a pesibino kasi. Tokota na tango na molai vraiment. Mingi ba batinga ite na musala oyote. Sombole benga musala uteta musomole benga musala mususu mais lelo na komina musala oyo ya kosolona bato ya kala ya kosolona bato ya lelo émission oyo ezali polémique te émission oyo nde epesa bwanya pe mayele lokola bongo mona ete mayoni abeta la peine avec club Franco azalaki pe président avec club de lokola bongo ninga ya ko na ko sala lokola mopandi sango kati soki nazalaki ya solo lokola ba journaliste ya moto ya lokola makuto nde mzibumba bulo onza kwa pe bunga bomona ete nangana sala musala na bango mais lokola nzela na kotambula na kuta na kulutu madage apesa biso yano ya lolenge abandaki kulutu madage iloko ni ko sekio na kati na molongo ya bayimbi bandaki ya baninga ezaki baninga nde kaka tosaka mwa ba orchestre biso mikene ke ya masano bolobi sakana na quartier mwa orchestre bon boyebite nani amusala nini mais baninga kandi baolo leo tosakana ka boyemba yo yemba ka boyemba bien yaka yuza na mboye zana chanteur voilà ti nane tosanaki tosali mwa lisanga mwa moke tomenaki à l'époque la campagne mais toza barabara moko na kanda wana toza barabara moko na ba mondial bazaipe na zaiko wana bango basi basali oka elengeye bango déjà babeta na babeta en lever de rideau ya zaiko donc toza baleki par rapport na bango donc comme lokola to bundana to sala moins concurrence na ba mikolo wana po biso pe to koma quelque part ezaki bon malage de Lugendo kasi musique na yo bandaki yango na kati na Kinshasa bien musique na yo bandaki yango na Kinshasa na bandi na Kinshasa na ibolenge nyonso l'air to bandi wana moni ro kwa moiza kalikuwa mwa drogue iza okoto male metie comme na l'air moko moyen otika na moli socialité aux unzela ok to mingi baye bakaite yo zali moto ya Congo central bakulu tu na Congo central babaki soki okutena malage de Lugendo tango bovanda pete bobeta masolo yo na ye bande na mbote na kikongo kia mbote kia kutata malage mbote wala na yo kina boloka po mo ya mo na biso yo so mine ya mino na biso kasi na moto Congo central te ngai na moto ya Sud Kivu na motami na Bukavu na komi na Kinshasa na âge ya 6 ans mais autant de école primaire na yo école primaire na ngai te na bande école primaire na Kinshasa na collège Albert, au collège Boboto.
na secondaire na na salle de la Kinshasa. Kasi bisa biso ndenge nini ovandaki na ba okese ba Kongo batondaki ebele. Est-ce que bana biko yeba mwandambo ya kolwa Kongo pe oyeba ti ba moya ki Kongo mwandambo. Là na yoki makambolobi. C'est na yoki lelo pesi na mbote. Na yoki kolobande oza peut-être moins kilo na oloba yote mais koyoka na koyoka. Koyoka na koyoka ezani noko iluwa na Kinshasa na bato ebele donc en tout cas pour na koyoka ngwe comment moins facile quoi. Et puis ba terme belé comme koloba leo na lingala mais ça ba terme uti na Kikongo donc to tia moko tia na kati lingala mais ça lingala pensate donc comprendre donc to meseni mingi spona na Kikongo ezala Kikongo en bref Kikongo à l'état c'est ça ils ont le babana et c'est là Congo central na ici là bando pour battre ba kotala été ovandi na ba kombolo kola ba franco lombo makiagi ovandi lokola ba ndomanweno ovandi lokola na ba kiambukuta donc ba kombo na nyoso ba dialungana ba sheki dialungana ba kombo na nyoso yaki ba kombo esanisa ki ba kombo na kati ba kombo na kati mingi orchestre ya minere ni ba leonga na betina o ezaki mingi ba orchestre yo et tondaki mingi bato ya Congo central bandundu moi presque pas mais mingi Congo central le quoi bando bopetu donc les AP ya mopende culture ya Congo central nde sali ba musique ya ba orchestre c'est ça ezala ok jazz ezala zaiko donc la culture penza eza ya Congo central tout mona kiyo kubanda musique nayo bato mingi ba koyiba na kati ya ok jazz et puis okuta ba médiateur ya makasi na kati ya ok jazz lokolo zu Carlito ozu Jompoi bango bazali ko simba mili ne peut soko okuta na kipena ntesa o ba médiateur ya makasi wana yo yaki lokolo bakisaki media etondaki na kati ya ok jazz lokolo bataka ozoki lokola bandombo petu ba Joski ya mbukuta balaki mwa mingi kuna na ba kumito lokomi yibino kozaki ba médiateur ya makasi o simbaki lumumba ya ok jazz betra biso ndenge nini okobaki na kati ya ok jazz d'abord ngana kuti kurutu tesa te kondo kurutu tesa wana biloko la deja ye atikali na poto leur baninga bazongi Kinshasa tesa d'alliance kurutu atikali yao na ye okuta ba mususu wana nyonso dangi wana kurutu Joski Mukuta Madilu System Jompoi Ndombo Petu Chacun Diato Lukoki Papa Lukombe na ye okuta bato o nyonso wana ndenge zaki na l'époque enfin na époque na milieu wana makambo ya kubunda ezala ite kokubunda wana ndenge ya mosala mikobunda ya kokoma enemi na moninga ezala ite okoti bakoyamba yo malamu baza otala ndenge osala mosala ndenge tokobaki kasi ndenge moto amemaki yo na ngomba ya jazz po ete bato mosusu bazali kuna na bamboka misika bayebi te lokola bakulutu na biso Frédéric Didissa ayebi te lokola bakulutu na biso Frédéric Malamba ayebi te Fantomas bafifi Malamba bango nyonso bayebi te bete bango na lisolo ete babebeki nzola moto akumbinga na ok jazz yali kulutu kondo mayaola mayoni liboso akumba kuna azwaka ngai na toke kosala enregistrement à studio VV wana aza na orchestre afro international nani Miley aye kolanda studio alandi mosala ti abi asepeli na mongongo na ngai lelo tosili si tobimi asololi na ngai soki moyen ezali nasala ne mobembo ya okende na ye na Lomé na groupe Redoutable toke kuna mpona baspectacle baenregistrement banini lelo tosili nsima ya mvula moko nde alobi lokola nga moto nayaki na yo nakoki kotika yo chômeur te nde tozwa Lisasa nakende natika yo epai ya grand maître nde ayaki na nga atiki ngai epai ya Franco nde kokotana na nyonso est-ce que nakokotana na ok jazz bayambaki yo malamu elekaki ndenge en tout cas naloba te bayambaki nga malamu nazwaki problème na moto moko te nakuti baninga nyonso mitema ya kofungwana tina ndenge nabali osala mosala na nga malele obangaki te ndenge batikinde kotika wana ok jazz ete Franco azalaki niki bato balobaki koloba azalaki moto na kisi ya makasi akokende kozwa kisi na Inde
bako ni là na cimetière masolo musuto yoka na ba cimetière Kitambo masolo musuto yoka ki ngote au signé au pousse la pembi na bakulutu. C'est-à-dire que ma solo mingi au bato babeta na cité soko bando fréquenter ba million au moins de mingi ya lokuta mingi ya lokuta po nini na milieu ya musique eza la milieu nyonso OK na milieu ya musique chrétienne OK na milieu ya banganga ya ba médecin OK na milieu ya ba avocat OK na moko na kati ya ba milieu wana azalaka bazanga te bazanga na esprit ya mwakisi na milieu nyonso na milieu ya ba joueur na moko azanga te oyo azanga ide wana ndenge pe na milieu nyonso okota ndenge pe na milieu na biso okuta moko azali azana ide wana mais koloba ke uba soto bito banga milieu moko te okota osamosa te donc kota tika eliki a été ngana simi na ngelo côté na salelo te na landi moto na ba makamona ya kisite donc pona ngai ko simba te ko ke ezanyo za zero mais na isika wana amisi makasi bazalaki wana yubanga ki ata moketeli oyebaki te ngam ko lina ko tsanzembo ngam ko lina ko tsavoir te wana ko kesi eza normal soko ke na esika moko boyo na compagnie mo kuti bato ya makasi bali kuna bato bayebi mosala bali kuna okomitu na kaka motuna na ya koloba ngai penza na okoka kobima na esiko na bakulutu nyonso bakemba boye bayebi mosala na obima na esiko bon mais soko du yango na ndenge te yango e booster yo e poussa yo e pesa yo makasi ya kosala mabanzi kosala soko e mosala kosala ya monde na mekai kosala masali te na ndenge bakulutu bazo apprécier nga wasepeli ti na ndenge na komata likambolo kita grave boko ka to kupusa malembe na kulutu na ngai malage de Lugendo o azali na mungu wa banzelu moto moko takoki boya mungu na kati sasa mais makamosu ngara kwa ibisa lelo eteta mosuye mo kwa ebi angote kulutu mokolo mosusu na vanda ki na kala moko boyelo babengi ba ezaki na po ya shaba na kati ya Kasavubu na ko ya shaba na maringa na vandi wana mama moko akoloba malage wana boko mona ya zali mona ya bongandanga solo zali mona bongandanga oui pas la bisoti les na bongandanga azali mona ya bongandanga kasi malage wana bino boyebi ete malage azalaki tango nyonso soki ya kosokola po ba douche na biso na ebite soko tsa douche solo ba douche ankala ona kitsa sezalaka mingi tanto kokola ezaki mingi bakikozo tango kosokola okoyemba okobwaka lolaka wana malage de Lugendo bandai kobwaka ezali koyoka na tina na ngambo ya voisin. Sasa hii pesa lakini lolenge nini Franco abandai koya na lopango ya mama wana tango Franco abandai koya na lopango ya mama wana ayoka katango no sosuki ya komi moto moko ayemba kana ngambo wana yango esalaki ete Franco atuni mama wana alobi ete mais mwana moko nayoka kayemba kawa asepelisa ngana koyemba na ye ezali nani wana abi mwana wana azalaka banda kala me na yebi peye malamu kasi na yebi na ba muziki te mko musuna kubenga yo moko solisa ye papa na biso Franco ayeko tsiki na mbela ete babenga yo na yeko benga yo alobaki na yo ete nazana besoin na mona yo na ngomba yo ke jazz yo ebisaki ete yo ali mwana moke okoyeko ke na yo ke jazz te ntango na yo na nekokite epa ya kulutu na yo place bana kovanda kulutu akolinga te akobenga na yo na ndako po ete kosimba te okenemba na ngomba ya ke jazz kasi na ntango wana azonga biso mbala mibale ayeko senga te kino epa na bino bayeko permettre malage de Lugendo abeta lelo na oke jazz. Est-ce que makambo ngana okati ya balabala ezali makambo ya solo to ya lokuta te wana masolo wa kaya wenza vita na hivi solo wana tamokete et puis ye kulutu rametre ye te moto ya kakoluka ngai na ndako pana biso ngai moto akiko tika ngai na oke jazz ezaki mayaula mayuni boyo kibino moko ndenge alobi masolo wana ya balabala ezaki yango te okinga masolo wenza vita na so bana wenza vita oyoka masolo wenza vita za hapo pour tout
avant match bandoyoka moko alobi te lelo eza 2-0 tokenda tomona nde panganga penza ya 2 musuku nazoba te lelo eza 3-2 donc basala wenza vita ya solo Malage de Lugendo ibisa biso nzembo nini ya liboso yo yembaki na kati ya OK Jazz mboyi tomona yete bato basila koyeba yo nzembo ya liboso na yembi nde nzembo ebimisi ngai te nzembo ebimisi yo te nzembo oyo ya liboso oyembaki na kati ya lingomba ya OK Jazz koyemba kaka boye na concert koyemba na kati na studio mpe ebima na lolaka na studio ya liboso na koti na OK Jazz nde album wana ya Testament ya Boule tosali yango nzela moko na album ya Ida Selio toyemba na John Paul na Ida o na yembi na Grand Maître mo pe tosala ba Testament ya Boule kasi dio na bino wana ezalaki dio moko d'enfer wapi ya dio ya koyoka Selio bon merci bazwi lokola ete bazwi lokola fere ndenge batikaki ayemba na héritier Watanabe bazwi sikoyo dio wana babi ete moto ayesika batia na joueur ya makasi batala soba kokoka dio wana ezalaki ndenge nini ndenge boyokelaki yango Selio yo ozali kosombela maboke mboka nini nakabaka mobali libala wapi omona moninga akabela yo na makusa balambaka mwasi na nzungu na ye lelo nakabela yo Selio liboma te continue mon ndambo ya bakulutu bakisi balinga nzembo wana continue mon ndambo pardon pote tosipelisa bakulutu ya solo na ndimaka mobali nanga alulaka mwasi Kinshasa bamelelaka mobali mbondo te epai mobali abimaka ngai nayebaka te nyonso akosalaka esukaka na balabala epai nanga nayebaka te soki bozali c'est l'essentiel pona mama. Bravo esika tozali ete toujours na Malage de Lugendo bozonga misalo asalaki etika monima libela bino pe bayo boye na sima boswana kasona mingi te kasi bosala misala ete mpotika la lobi na lobiko na lobiko bano bango ya lelo o ba ko botama tango nzembo aseli wana ko beta na singa na zaki na école primaire na Kisterwa wana na bomba te ya solo na école primaire na Kisterwa en tout cas félicitations na yo et puis on nomana ki na bakulutu au beta ki la seki mungomo na yo zaki mungomo banzelu yango ki ngita mono so liboso kasi nzembo wana bato mingi bakokumisa Malage de Lugendo na nzembo oya Boule ngai tango na koyoka banzembo tango na kala na koyoka mingi nzembo ya Boule te oyo bande kopesa nga mawa kasi nzembo oyo na bande kosepela na yango mingi ezali lokola Maglebert ezalaki lokola sino na Bruxelles wana banzembo ya kitoko eske okoki kozongisa biso ta ndambo na kati ya nzembo oyo ozuyi osepelisa ta ndeki na yo oyo avandi liboso na yo te banzembo na abisaka elongi na tango moi moko bimaka osengelaka nga na Nzambe na umela na mokili ata na mpasio merci beaucoup bokoyoka mongongo ya banzelu ya Malage de Lugendo toujours tokokende en avant Malage de Lugendo ovandi na OK Jazz mais mbula boni yo sala na kati na OK Jazz o sala succès o sala le roi succès na sai ke mbula mine ya pamba na umende mingi na Zaiko koleka na OK Jazz na Zaiko na sali 6 ans et na OK Jazz na sali 4 ans na Zaiko 6 ans OK Jazz 4 ans mais bambula yo sala na OK Jazz eleki na o sali na Zaiko ou na OK Jazz yo sali 4 ans na OK Jazz mais musique yo betaki kuna eleki mo laike na 6 ans yo sali na Zaiko wale za constant na yo merci beaucoup ah oui mais banze monini yango oyo otikaki elembo na kati na OK Jazz oyo yo moko komaki linzaka na yo bomona ete linzaka ya De Lugendo te na OK Jazz tina sai mbula mine wana na tikali kosala nzembo kuna te natika yo bimisa nzembo kuna te lokuta ya mabe c'est-à-dire que na ba mvula na zai nango na wanda mo experience na zai nango na koma une experience ya koyemba style ya OK Jazz mais na style na experience na koma lolenge ya OK Jazz na koma ina onamte lelo nde maele wana ya sima sikoyo na koyiko sa nzembo na modele ya OK Jazz nikala na tango wana na koma ina na maele wana te ya koma ya kozwa ba melody ndenge ya OK Jazz na zainde koyemba na zoemba facilement
mais comme aboisé moi passé. Mais l'histoire n'a pas qui était à côté à Souka. Avant mariage de Gendo Longwa, na katina ok jazz, a comment dit chef d'orchestre. Et les gars qui n'ont pas bâti chef d'orchestre, mais ils bossent dans le coup de Bambia Kabazalagiwa. Comment est-ce que vous avez un chef d'orchestre? Quand on va avoir un secrétaire général. C'est ça. Secrétaire général, les acquis après la répétition mardi. Donc, si c'est un concert le week-end, vendredi, samedi, dimanche. Lundi, bopeni, mardi, la répétition, tout répéter, toujours préparer si quoi, le spectacle, on sera dans Potoa, dans quelques mois, dans 2 mois, je crois, Potoa, Beta, bon, tout si c'est répétition, bah, moi, bon, tout va, bon, a créé poste à Sika, secrétaire général, bon, nous marquons secrétaire général, ouais, en Boisali, malade. Bana dupe mukumba na keka botu na ye mosala ngezali na expliquer nga mosala eza boy bon adu pamatisi mo ropeto oboya kasi na tango yango babete Franco azwaki yo abetelo lisolo wana Franco na kati ya maladi abetelo lisolo ete lisolo wana ya litoi kamata zoba misimbo kile na États-Unis on a contrat États-Unis et les kaki na ndenge nini masolo abetelo wana sikoyo kondo Franco akomi kobela mwa makasi maladi ye sérieux to vivre comme kondo akobela binos bwa na poto toza na poto to vivre expérience penza en plein concert kuluto aza okoka kobeta ndenge ya beta kate oye na guitare zani mongote mais tout le monde est mokolo wana kokite moko abimisi mushwara pamusi moi litanga ya maya miso bimi na moni orchestre mba moi komi mawa mais ndenge zalai contrat il faut to sala moto mi pesika makasi to sa concert na suka to si à moment to eba déjà que moi to komi ko zela sango ya malamunte alors biso ngai pe na ebagite que programme mo bezalaki au Kennedy États-Unis bon abensi na ndako na keikuna bon ça na contrat mo ya 3 mois il faut to ça que ça 3 mois na États-Unis mais au moninga état santé na ngai moyen na kina na bino ezate donc bino ko kende mais yeba été na mbongo il fallait ba futa biso na sina zola 80% 20% de etikali kuna sur moyen zali o meka koza kuna bande kona o bakuntu nayo mais bo sana penga ite pona za malade bon eza moi place eza lokola pesio la episio secret yo mutu yebi mais kuna nde weba nde ni akubundana na ba kuntu wana na mwana kiza ikilo pona nga pona banda ko expliquer tango nyonso ba kuntu wa poète Simaluma Sia je sais qu'il y a beaucoup de bandombe banina bana ko expliquer ba moke mbongo ya mukembo na préféra ki na benda nzoto ya mona expliquer ki na bi so ibo ependa kokate abi ko so ko kokate so sa nga di bon dino kokate tuna ko kelete na préféra alors na zonga na mboka ne wana zonga na mboka nde ko zonga na mboka nde na ke kokutana bataza iko na kotikuna. Mais avant que vous ayez battu Zaiko, parce que le groupe politique qui est à OK Jazz, c'est qui n'est pas en Amérique, Bakindaki, oui, délégation qui est avec Bakindaki, mais enfin, sauf que na moko Bakindaki, on peut voir ça été Ezaki Malam Tewaj, Ezaki Momobu. Grima Mobu. Kasi natango wana nini yango utekoleka Franco ine baleki na mibale na dilu system na joski kya mokuta natango wana iloko ni mbingani ni kotaki ina baleki na mibale wa mbingani kotaki entre ye Franco na joski na c'est ça mais nyonso yoti kaka na voyage na epsio na te voyage ezalaki na mwa mbinga mingi de telle manière que bangope basepela ki na ndenge makambo eza kopase te donc esalaki mwa mobulu sikoyo mitia na moto so sikoyo ngai nde nazalaki kuna bango bayebi ete nalenda kosola na grand maître bango bande yo oyebaki likambo ndenge oyebisa ye biso ya fonte omoni na wana nyonso nde nakimaki
esalaki mwa nungu me bayaki kobongisa nsima bayaki kobongisa nsima kasi toyokaki lisolo ete Franco na mbeto l'hôpital bango mikolo wana bazalaki soki kosola na Franco te Madilu na Joski bakomaki bakamarade makasi bakosolisa so nkondo Franco te na ntango na kisasa mbeto na hôpital Franco alali na kati na hôpital ya Fwala mais kasi komona ete Madilu baye na poto na ndenge na bango et puis baye kosala album ya Destin wana Franco ayebi te ye na kati na mbeto na hôpital baye kosala Destin Franco aza na hôpital te Franco tozali na kisasa c'est vrai abana déjà kozwa mwa basoin mais tobetaka aza en forme tout ça eza te azali na hôpital bato bakenda kotali na hôpital non mais likambo wana Franco asepelaki nango te bango basoki kopi ya bango mibale mpo basala album na bango Franco enani Joski ya Mbukuta na Madilu system basoki kopi na bango mpo baye kosala album na kati ya poto en tout cas nayebi ndenge elekaki te entre ye na bango ntango bazongi nayebi ndenge elekaki te ntango mosusu mindondo elaki nayebi te ntango mosusu problème elaki nayebi en tout cas nayebi te nakoki kolobela o te ke elekaki boye elekaki boye en tout cas nayebi yango te tuna likulu tala tozokende sepale malembe ngai na kulutu mariage de Lungendo na mongongo ya banzelu mariage de Lungendo olapi ndai olongo esika ya malamu okeisiko na zaiko ndenge nini esalaki okota na zaiko otika oke jazz o ekipe ya makasi lolingo wana ndenge na expliquer yo te ba circonstance wana na expliquer yo ndenge esalaki ete nazonga mboka mais kozonga mboka na otika chômeur te nazali na mwasi na bana na kotika chômeur bon te il faut na mwasi ya kolesa ndako ya kofutela il faut na koka sa devoir na ngai wana okutani na mambo ya zaiko nakutani na Mutamatima mendeni yo ke na bani ya habite ba so ndimo na lor tu moi ezali oya to oya kote pana bisuna bi ya pas de mal na kendaki tina ndenge to solo na bango tina kote na kote kuna komi membre zaiko mambo ya zaiko usali kuna mibu sali sisi mosomba motoba kasi na mibu wana banzembo nini yosaki na kati na zaiko wali muna ete mariage de Lungendo okoti kuna oisuku bebisa makambo ya bana bato obangali mito ya nyoka longo yango etikala ete album wana ya avis de recherche salami omona na lisusu te mariage de Lungendo ye wana tula mwisi ya zazana kati na mputu bah c'est-à-dire est-ce que bato bavandi ensemble ba problème ezanga te est-ce que au 26 000 années boy ko tutala ti mwa makelele ko bima mosusu ko pasuka to bon na koti kuna déjà na et anoma libosola na koti kuna na tamu nyonso na sai kuna sai nzo moko leki ya babi e okolinye komi kosala yo dikoko yo kamata motemo komi okanga na singa yo bosani la bunu oyo ndenge na nyokwami bambula na bamoyi nyonso tukati ya nzoto asali wana te na ndenge sali ndenge kaka bakokoso ezaka entre na bato bavanda esika moko esali ete seri moko tosali mwa oyo tobenga nzonzingi ngai Adamo na Baroza tosali nzonzingi esali ete orchestre décidé kende bosala nzonzingi balongoli bino tolongwe nde tolongwe wana bon je me suis dit bon ngana ke nanga kodébrouiller ndenge mosusu ndenge na se demerdaki naye ozwa moyen natindi mwasi na bana nanu après naye olanda nakutani na bango tovandaki awa suka na likambo nde ezalaka elengi eloko ya moto oyo tokotuna kulutu malaji oti kosala nzembo ya malamu awa ouragan yo na ferigola makambo nini maleki ete bakozela kulutu malaji ya ferigola nini boti koyemba yo na ye kasi nini esalaki ete omona na clip te nyonso bakozela bamona kulutu malaji kala ndenge animisaka mwa loketo na ye ndenge abinaka marumba na ye abina pembeni ya ferigola clip wana obwaki kokende yango mpona nini ferigola bandaki koluka yo tikalaki ata mokolo moko te nabwaki kokende kosala yango te d'ailleurs ye mpe azali na volonté to tourner ensemble mais seulement esalaki ke ifale eza nazala
Kinshasa pour la kuyoyebi que Mikolo naza zaiko il fallait nazala kuna zaiko na tosa musala ye zaiko ngambo il fallait ça clip na bekakio na yebaki ka osala clip mais en tout cas on a encore batté que za faute na ye ou bien il pas encore batté que la faute na mais ça il va circonstance c'est ça que toza ici comme voter mais ndenge kana ki déjà pour bimisa album na il faut ça la main na image moko ndeza belengi bon a décidé que ça la ye moko et ça faute ya moko na bisote ba projet ma l'âge de Lugendo otika lo bena zaiko bien yo moko pe ko sa album na yo bien otika li oza musicien zaiko otika na zaiko le bela bien oza album na yo ya sika siko na zaiko siko na zaiko na travailler na zaiko et pendant que na travailler na Kinshasa na otosa mwanze moko wala na zaiko te na salinga moko pembeni ça a été trop mauvais Girofa. Et on connaît maintenant mon quai Toyoka. Tant pis, on va tout aller mon amplitude, tout le monde malade. Merci pour le tournage de Lugendo. Le lot au canal était pour te dire que ntango ya lintango. Ici ya bamiri bali kwa ntango ya limbongo. Kasi bali nini ozana bango opesa bango mbote. Ici ya bazali tupe mama na kati anda kubana to baninga bayo. Mama ya ebite na pesa ka mbote ba yonso na tongo avant bima. Moi bisous zanga gâté pour n'empêcher moto moi konzo mais baningo ba osali sanga baleki wa biseni osali sanga eti Max Omari le grand stoïcien en tout cas yayo yangwana Rochelier Boya kuna na mboka na ye azali pembeni ya Bruxelles mosika tena Waterloo yayo mbote yangwana na zana baninga kuna na France oninga na ngatu bandaka musique elongo me yake ndra musala mususu nani José Albert Jolita yaye yangwana naza moninga mususu aza traiteur kuna na Paris eska kenda kulia monta balanga ya malunga netsuka en tout cas ya bango ya ngwa leki ya bamakenda yeyo Jerry Snap Gérard Zolo Jerry Makenda ya mwana nsuka émission la biso tenga talaka nzira na kotambola na kutana na bato ebele ba joueur oya kala balanga nzembo polémique ya la ratine émission la biso ete toke na tokomi de na tamona suka ngai pe na ko pesa mbote na bayangai na tuna ta kulutu malajité mais na lekamba mona pesa mbote pona ete na respect ya kulutu na ngai na pesa mbote pa ya Gigin Palata et pa ya Maître Ndobo Maître Richard Tatibile David Amaro et puis na pesa mbote pa ya Gidelos Mankenda Eddie Mankenda, Philippe Mankenda, et puis Fredas Malamba, Frédéric Didissa. Bino Basso Sika Bozali, Michokoto Fiamma, et puis Président Ize, Nakati, na salon Kuna na Matonge, na galerie Matonge, na PC Soussou, mon vieux Henri, Mbo Théâtre, et puis na Bossanate, Kulutunangai, Mogo Claude Basunga. Mbo Théâtre Bino Basso Sika Bozali. Bon, mon ingala kulutu malage. Yenge. Qui essaye qu'est-ce? Gambote. Le salaire Gambote. Merci. Nouvel horizon au restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo aux spécialités franco-africaines. Galaxy Mambo, la nouveauté, innovation avec le nouveau plat du poulet pyramide Mambo. Cabri spécial Ntaba Mambo. Le meilleur restaurant africain de la région parisienne. Au numéro 137 de la rue André Carman, 93 300 Aubervilliers. Chez Galaxy Mambo, accueil et service digne de la personnalité humaine. Des Mambo. Réservation et commande au numéro unique, les 07 53 28 89 07. Restaurant Galaxy Mambo, Yabiso Moko Banamboka. Avec des plats diversifiés, made in chez nous. Kolé Sabino, Ezali Mosala ya restaurant Galaxy Mambo. Restaurant Galaxy Mambo à Aubervilliers, en pleine région parisienne. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Des Mambo.
Boya, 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 golia, BL à Fongoli Manzolo, chez mon bobo à Fongoli Restaurant. Adresse à mon coco, Débis, Boulevard, Carnon, Alfortville. Boya, golia, BL à Fongoli Manzolo, chez mon bobo. Ayuna. Naki pasa kobima na yo zonga mama Nanda kopana bakotungisa ngai zonga mama Chéri koluka tangala kotandako ya nganga Pona swa mbongo po betantolo Nalekisa baleki pe fami mobimba Pona swa nzimbu po betantolo Maman. La maison est forte. Tout le monde est là. Donc, ça ici, il n'y a pas la ah, tokos. Il n'y a rien à dire. Manger kitoko, comme la kitoko, il y a mis kitoko. Donc, tokos. Bonjour. Ekasani, yawe, atinda. Ekabwana, oh yawe, oh diame, zongana. Passe très bien. Boya a bien habillé. Toujours classe. Boya et Belé, tous vos rapports à 94. Pour Boyer, il y a un sien à la gare, il y a changé.
Bravo, esika tozali ete toujours na malage de Lugendo. Bozonga misalo asalaki etika la monima libela. Bino pe ba obo na sima bo swana kasola ka mingite kasi bo sala misala ete mpotika la lobby na lobby ko na lobiko. Bano ba ya lelo o ba ko botama. Tango nzembo aseli wana ko beta. Na singa na zaki na école primaire na Kisterwa. Wana na bomba te. Ya solo na école primaire na Kisterwa. En tout cas félicitations à yo. Et puis on nomana ki na ba kulutu. Au beta ki la seki mungongo na yo zaki mungongo banzelu. Yango ke ndeki tamono so liboso. Kasi nzembo wana bato mingi bakokumisa malage de Lugendo na nzembo oya boule. Na tango na boka nzembo tango na kala. Na boka mingi nzembo ya boule te. Po bande ko pesa ngamba wakasi nzembo na bande ko sepelana kango mingi. Ezali kwa Magleber. Ezaki lokola sino na Bruxelles. Wala ba nzembo ya kitoko. Est-ce que ko so biso ta ndambo na kati ya nzembo oyo ozuyi o sepelisa tande ki na yo wala ba diliboso na yote ba nzembo na koyemba nazoyemba facilement mais koma boezali mwa pasi. Mais lisolo na yoka qui était na côté ya suka avant malage de Lugendo alongwa na kati na oke jazz akoma ki chef d'orchestre et les gars qui n'ont ndenge bâti chef d'orchestre na liboso ba nkulu to bambia ka bazalaki wa koma ba est bazao benga chef d'orchestre ye kondolo wangu bazao benga secrétaire général. C'est ça. Secrétaire général les aki après to ndenge to banda répétition mardi. Donc si va concert le week-end, vendredi, samedi, dimanche, lundi au peni, mardi l'air tourné la répétition, tout répéter, toujours préparer si quoi le spectacle va ça na potoa dans quelques mois Togoya, dans 2 mois je crois Togoya, potoa au bêta bon tout si répétition bah moi bon tout va l'émission jonda bon a créé poste mogo ya sika secrétaire général. Bon, no makinga imoko secrétaire général wa ya Mboizali malage. Bana dupe mukumba na kenga botuna ye mosala ngezali. A expliquer nga mosala eza boy. Bon, adu. Pamatisi mo ropeto oboya. Kasi na tango yango babete Franco azwaki yo. Abetelo lisolo wana Franco na kati ya maladi. Abetelo lisolo ete lisolo wana ya litoi. Kamata zoba milisimbo kile na États-Unis on a contrat États-Unis et les gars qui n'ont nini masolo abeteleki wana sikoyo kondo Franco akomi kobela mwa makasi maladi ye sérieux to vivre comme kondo kobela binos bwana poto toza na poto to vivre l'expérience penza en plein concert kuluto za okoka kobeta ndenge ya beta kate orie na guitare zani mongote. Mais tout le monde penza tete mokolo wana kokite ye moko abimisi mshwara panusi mwa litanga ya maya miso bimi moni orchestre mbamba mwa komi mawa mais ndenge zalai contrat il faut to sala moto mi pesika makasi to sa concert na suka to si amo meto eba déjà que moi to komi ko zela sango ya malamu te alors biso ngai pe na ebagite que programme ngo ezalaki au Kennedy États-Unis bon abengi na ndako na keikuna bi bon ça na contrat mo ya 3 mois il faut to ça que ça 3 mois aux États-Unis mais au moninga état santé na ngai moyen na kina bino ezate donc bino ko kende mais eba été na mbongo il fallait ba futa biso na sina zola 80% 20% de tikali kuna so moyen zali o meka koza kuna bande kona o bakulutu nayo mais bo sana penga ite pona za malade bon eza moi pasi eza lokola pesio a epsio secret yo mutu yebi mais kuna nde weba ndeni ya kubundana na bakulutu wana na mona kiza ikilo pona nga pona banda ko expliquer tango nyonso bakulutu wa poète Simaluma Sia je sais qu'il y a beaucoup de bandombe banina bana ko expliquer bango ke mbongo ya mukembo na préféra ki na benda nzoto ya mona expliquer ki na bi so ibo ependa na kokate abi so ke kokate so sa nga di bon dino kokate tuna ko kendete na préféra alors na zonga na mboka ndi wana zonga na mboka ndi
kozonga na mboka nde nake kokutana bato ya zaiko na koti kuna. Mais avant kokutana bato na zaiko kasi oyebaki ete groupe etikalaki wana ya OK Jazz basilaki kokende mpe na kati na Amérique bakendaki lokola délégation wana ekendaki avec bakulutu manzaki bakendeki me enfin soso oyo na moko oyo bakendaki kuna bango mpe baoyebisa oyo ete ezalaki malamu te voyage ezalaki mwa mobulu ngeli mwa mobulu. Kasi na ntango wana nini yango euta ekoleka Franco yine baleki na mibale na dilu système na Joski Kiambukuta na ntango wana iloko nini mbilinga nini ekotaki yina baleki na mibale wa mbilinga nini ekotaki entre ye Franco na Joski na Marilu. C'est ça. Nyonso euti kaka na voyage na yeti wana te voyage ezalaki na mwa mbilinga mingi de telle manière que bango pe basepelaki na ndenge makambo eza kopase te. Donc esalaki mwa mobulu sikoyo mitia na moto ozoyi sikoyo ngai nde nazalaki kuna bango bayebi ete nakenda kosola na grand maître bangalo bame yo oyebaki likambo ndenge oyebisa ye biso ya affronte omoni na wana nyonso nde nakimaki esalaki mwa nungu me bayaki kobongisa nsima ekobongisa nsima kasi tokaki lisolo ete Franco na mbeto l'hôpital bango mikolo wana bazalaki so kosola na Franco te Madilu na Joski bakomaki bakamarade makasi bakosolisa so nkondo Franco te na ntango na kisasa mbeto na hôpital Franco alali na kati na hôpital ya Fwala mais kasi okomona ete Madilu baye na poto na ndenge na bango epuis baye kosala album ya Destin wana Franco ayebi te ye na kati na mbeto na hôpital baye kosala Destin Franco aza na hôpital te Franco tozali na kisasa c'est vrai abana déjà kozwa mwa basoin mais tobetaka aza en forme tout ça eza te kazali na hôpital bato bakenda kotali na hôpital non mais likambo wana Franco asepelaki nango te bango bazoki kopi ya bango mibale mpo basala album ya bango Franco enani Joski Kiambukuta na Madilu système bazoki kopi na bango mpo baye kosala album na kati ya poto. En tout cas nayebi ndenge elekaki te entre ye na bango ntango bazongi nayebi ndenge elekaki te ntango mosusu mindondo elaki nayebi te ntango mosusu problème elaki nayebi en tout cas nayebi te nakoki kolobela o te ke elekaki boye elokaki boye en tout cas nayebi elaki te tuna dikulu tala tozokende sepale malembe ngai na kulutu mariage de Lungendo na mongongo ya banzelu mariage de Lungendo olapi ndai olongo esika ya malamu okei siko na zaiko ndenge nini esalaki okota na zaiko otika OK Jazz ekipe ya makasi lolingo wana ndenge na expliquer yo te ba circonstance wana na expliquer yo nde esalaki ete nazonga mboka mais kozonga mboka na otika chômeur te nazali na mwasi na bana na kotika chômeur bon te il faut na mwasi ya kolesa ndako ya kofutela il faut na koka sa devoir na ngai wana okutani na mambo ya zaiko nakutani na Mutamatima mendeni yo ke na bania de la vitesse ba swende mona lo tu moi ezali oya to oya kote pana tsuna bi ya pas de mal na kindaki tina ndenge to solo na bango tina kote kuna komi membre zaiko mambo ya zaiko usadi kuna mibu sisi mosomba motoba kasi na mibu wana banzembo nini ilusaki na kati na zaiko wali muna ete mariage de Lungendo okoti kuna oyisu kubebisa makambo ya bana bato obangali mito ya nyoka longo yango etikala gete album wana ya avis de recherche salami omona na lisusu te mariage de Lungendo ye wana tula mwisi ya zazana kati na mputu bah c'est-à-dire est-ce que bato bavandi ensemble ba problème ezanga te est-ce que au 26 000 années boy ko tutala ti mwa makelele ko bima mosusu ko pasuka to bon na koti kuna déjà na et anoma libosola na koti kuna na tamu nyonso na sai kuna sai nzemoko leki ya babi et